Indio bakangi ba diabulu bandoke toka nanu tato nga muna zolo ba to tato nga penza na linga wa hypocrite te ata balobi ke ye mutala Musa ki Yesu Masia mutazawate bachanga ndeni tangu mutaza ki vivant azana besoin lise oyo kola ba hypocrite bandoke ewolo bandoke c'est un démon eyaya Nous avons besoin d'un mouninga. Nous faisons un fardeau. Il y a qui demande d'un mouninga. Surtout pour nous, Sarana, sous ma couleur, ça va être Thérèse. Et l'aile. Il y a une presse campagne à Nézo Sarama. On peut me prouver ça. Bazonne, sa réputation Thérèse. Il y a une campagne à la place de Salama. En fait, on peut me prouver ça. Bazonne, sa réputation Thérèse. Il y a une campagne à la place de Salama. En fait, des hypocrites n'ont pas hypocrites dans nos matangos. Hello. Des hypocrites n'ont pas hypocrites dans nos matangos. Là, c'est vrai. Vanité de vanité. Tout est vanité. Quand on a un bandit, il y a des lesbiennes, des docteurs à Missapi, des familles à Kumbonama. Dans le bande de l'autre préparé, il y a des gens qui sont proches, ils ont pris ce poison. Message comme un abîme. On dit que ça passe de la foi, charge d'un niveau moins impossible. Et voilà. On dit que ça passe de la foi, charge d'un niveau moins impossible. Adèle, nous avons fait un bain de fâché. Et nous qui problème. Ceux qui traitent comme un niveau où l'on a tabou là-bas, tu peux imaginer parce que tu as un Adenu wa kumi filme ba benzi fashi eluki problem. Sogi tete komo kena nifo ko lungo la batabo ya batu. Tu peux imaginer parce que tu as usé batu zaki vivante. Pourquoi la cinq liste est haute? Et rappelle encore que comme attendre à Koufa. Contribution de batu zaba kon de batu ba 1 dollar ba 2 dollars. Oh là là. Encore mais bien nyo surtout aux états ba kombo. Ba yeba ki ke wisu zaba to za malade tant toute sa première échite. Oh pour être ta very very hein. Bien sûr. Bazako mi bwa kana se bakangi bino bandoki ba hypocrite. Ewolo. Ngamu na lobi ubie bino na bino. Boko sambo lwa mbongo akala. Tata Loba, vanité de vanité. Tout est vanité. Hey, ba docteur Amissa. Hey, Wolo. Nkolo. Ma ouais, Tchéko Matondo. Bon, y'a pour que Dieu au bout. 1000 francs. Nalo bien, bon, liste à pour que Dieu que ça. Tchéko Matondo, les a dit 1 dollar.
je liste pour publier pour que tu aies mouton, tu n'as pas dit mon et yindi. Y a des comités dans niveau bas publier liste. Y a des comités dans niveau bas publier liste. Bah tout ça va s'accaparer à théâtre on dirait dans mon niveau tirer la calibende. Et non et l'autre côté. Bah et balle mondiale bah ça elle a dit être qui soit quoi et balle mondiale. Bon mais kayo. Basoro Diongo. Banka Diampemba. Bah hypocrite. Bah docteur Amisap. Ngamu na lobi bi tato. Campagne d'évangélisation. Embadi. Hypocrite ma belle, voli à yo, vanité de vanité. Tout est vanité. Hey! Embadi. Mama Banchor na Banchor. Vino wa tobo kenda Congo. Bozo na ba camarade ya ba comédien ba comédienne. Bosa la attention hein. Bolanda ne nani ki. Ndenge bazaila kate o mwana malamu ya nini? Mbadi. Ce qui t'aide comme que na niveau ko longola ba tabou ya ba tu peux imaginer parce que tu sous ba toza ki vivante. Pourquoi ma sac liste haute? Elle rappelle encore Tcheko Matondo à Koufa. Contribution que d'Akusuma Kondiba contribue à 1 dollar, à 2 dollars. Na Tcheko Matondo. Il y a Kogodi au goût de 1000 francs pesa. Fouéza, les ads. Bah, y'a pas qui que oui, sous Zéba Toza malade. Tant que tout ça première échine. Pourquoi pas le bébé va te faire la contribution? Mais je lis, c'est pour publier pour bébé que oui, mouton. N'a pas de montant ou boui. Mouton ou nagno? Nana n'a pas 1 million. Na kati na bangwana mutu ya 1 million azali. Ezaka wa mbo mbo pam pam ba 1 million kujite. A longola batu msu na sentir na sepeli guwa ko senyer. Merci maman Olive nengo landa batu msu mbangu balongwa pembe na yo. Nani wana balongola pembe na maman Olive? Mawe. Bossi la pemé na maman Olive Ariachou déjà ça longa pemé na maman Olive nani li souso ba landam bango za sou pemé na maman Olive té soko long soki muta longa pemé na maman Olive na ki sakate sila na sonye eh? Nani wana na oye baté e wolo boli ambwa pe bossi li sango balobi geshwa zwa ki ba 1 dollar 1 dollar donc e kop yekutu gesho sava gesho kutu sava 1 dollar bongo koko nani yo koko dioko yezaba 1000 francs la sona wali la huma kaisi doa bazako mi bamba na mabele meba demo Ba docteur ya lembu
Ilembu afiona yaye. Oni ba pe sa passage de la foi charge na niveau. Ba oui ba docteur ya lembu. Ba pe sa passage de la foi charge na niveau. Ba docteur misa pe il musa toke ke na gauche pe sa ka. Elengi bo soke ke na gauche pe si et puis si bo soke ke na droite et puis si bo. Ba oui ba docteur misa banani wana. Tu peux imaginer parce que tu as sous les bâtons qui vivent. Pourquoi ma sœur qui liste est haute? Et rappelle encore que comme ma tombe à Koufa, contribution de la consommation qu'on doit continuer à 1 dollar à 2 dollars. Ma ouais. Oh. Voilà, Balania qui est sensible. Tout le monde liste et Bimi n'est pas comédien. Bimi si liste. Vraiment, et le quoi, Bosoko CP, n'a pas besoin de démon. Kobimi sa liste oyo epesi penza passe na buzoba. Epesi vraiment passe na buzoba. Balobi soki Tcheko Matondo. Tcheko Matondo bachaki ba 1 dollar 1 dollar. E bongo siko liste ya Kokodioko. Kuneza ba 500 francs na ba 1000 francs. Donc mawa trop. Donc ba komede foboye bake. Mutaza likola muninga zate. Bino nyo stuboza na egalite moko. Botika ako sala, oyo kuna bolelie na... Soki na pale di peple, oyo kuna bolelie peme na wenza gambela, oyo kuna bokeko lele na selembau, oyo kuna bokeko lele na masina, oyo msusu wana botonge liye ba podium, msusu kuna donki. Franchement, mutukaka oya juwa na teatre. Neti ba Kokodioko oyoyo. Kokodio kaza mutu moko balinga ba lelele ata na palais du peuple. Te. Nzambe. Hein? Kokodio kaza mutu moko ifale ba lelele na palais du peuple. Te. Palais du peuple plandonki. Ebembe ya kokodio ko ba changwana. Hmm? Ba kokodio kwana baza ba ekon ya mboka. Mesko yo. Et le bata théâtre, le vitou sa kina nende komoko boye. Azaï pe yana souci a osaganate, na place ba leleli Kokodio ka jwe bate, eske ezana sima ya mama yemo, eske ezana sima ya gambela, batia ki, ebemba Kokodio kote ya bibwa, eske ba lelela ki na kazangulu, nde kwa na zoye bate atoni sama gina souci, alobi Kokodio ko balele malamu te par rapport ya mama moko boye. Apenali kamba ya kotanga kombo te. Naza mama very very. Me place wana peyana bombi. Nde konanga moko boye lobi azaki na susa osakana te. Abi ker bako ole la Kokodio ko mudeli ote. Ne ebite soki balele liye na sima ya mama ye mokuna. Ou bien baluka ki place mona kazangul. Ngai nazo yo kaka ndekwana, me nazanga ki peya na maloba. Soki a remarka ki, nazo loba mingi te, nabaneko loba mingi te po eza ki pasi na mawana soni, nazo yo kandekwana ndenga azo regrete lo lenge baleleli papa na biso Kokodioko. Hey! Puisque tomo na angwe, plaso balela ki mama wana. Mama wana utego kufa. Place soba leila ki wana. Hmm? Eloko ni ezanga ki ba programme enterrement ya Kokodio ko balelele place wana. Ata place ango nini soke za la ki na fête ou bien manifestation moke za ki wana. Bolinga ka bo programme boleleli Kokodio ko place wana boleleli ki mama wana. Te nakati ya bata maboke niyo sotu, ngana mwona ate oya sali kolo ya mutu. Oyo ka sali musala malamu, bajar neti ba Kokodio kuwana. Tungato mwona pena donki, bin santikile zo beta partu. Bangongi zo beta partu. Kole la papa na viso Kokodio ku. Elinga keza la donki, Kokodio ku ye wana batye na pale di peple. Ba to lelele wana te. Yo zo kansende ndengo zo ka pale di peple pona Kokodioko. Eza impossible. Te linga keza possible. Aza ikon. Eh? Siko yo. Ngana moni neti boye.
Kokodio kakufaki. Akufaki mutami bale. Yete mutakufi mutaliboso. Toza, to, lokola bakundiye deja. Tolo bake, toza laki na bibembe mi bale. Suzi na kokodioko. Mutakufaki liboso, Suzi. Si manango tofandi boye, sogi un jour, sogi deux jours, kokodioko. Me ba prespite kokunda kokodioko, po, peut-être, ebembe msu segele la makitoko, na propre nyonso, organisation ya bien, nyonso anto ebi na biso, eh. Bino bokansi to toza ba amike to ye bate basali ne ngana parce que soki ba leli suzi mutali boso to kotala ndenge linga keza ela to kotala ndenge bakolela ye e keza la bakolela ye na honneur ba peut-être donc to kotala kande bakolela ye soki ba lela ki suzi na honneur ba ye kolela Papa na biso kokodioko bongo bongo kaka bipayo ba lela kiye ba evite nde ya mwana ba kamati kokodio wabi yo kende nanu biso to bongsano makambu ya Suzi ngande na moneli pono mama Suzi fala kunda manan te poso ki nzoto ko beba nzoto ni ne beba liboso e kufa liboso no siko ndeni kokodioko mara moko bo vire mbangu mbangu ale Suzi nenge za bongo matange zo salama. Ce n'est pas mauvais, mais hein? O eza analyse nan sala. E an anon ma bete. Po fami na fami peut-être ba sala ki men. Je sais pas. Mais, to lali to la mungi mbala moko liste bi miwana. Ba misou batye ba 20 dollars. Ba misou batye ba 10 dollars. Ba misou batye ba 400. Misou batye ba 50. Misou batye sogi ba 100, misou batye ba 200, misou batye ba 30. Nga pe na kota liste, na mwen na ama be mokote, na moutou atye 5 euro, na moutou atye 10 euro, na moutou atye 400 ou 800 ou 1000. Na mwen ni vraiment ma be mokote. Kondisyon denge zalaka mouta pe saka, na ndenge o ya kokoli, a kokeli, na ndenge pe, Azaela kina mutu e jwa ka pe rol. Po soki mutu na pik na yon andimi de kota 20 ninyo, 20 dolar. Mutu pa koko za pik na yo, me akokipi ko kufa na momana okutempe na gran piaka. Kodizasyon ezo dependre na bozu ya mutu, ezo dependre na poso mutu, bazaela kina mutu wana, ezo dependre pe na bonne foi. Nga na zo mwona ngo gravite bo publia ngo, poto mwona ba 1000 ezakuna, ba 400 ezakuna, ba 500, ba 200, ba 20 dolar. Eza vraiment importance te. To regrete ka kandenge list wane bimi, vraiment sali ki to kote. E sali ki to kote, te ya trezala ki na kala, to zo landabino tanke ba edikasyon de mas. Siko bo koma, ba éducateur, ba éducatrice des problèmes. Ah, boza ko édiqué ba problème. Boza ko édiqué ma cité. Eh. Bokoma ba éducateur, ba éducatrice des rancunes. Bokoma ko édiqué rancune. Bokoma ba éducateur, ba éducatrice des polémiques. Vraiment franchement théâtre na biso na Congo et baby et baby et baby et baby et baby Eza komo na botie théâtre na bino na un jour bo batali bino soki 100 ou bien 80 Mutu msu pe mona yebi na etege tala mie wale bo sakeze lokote bamboka mususu Natangu ba kotika ka théâtre boy. Un jour, okomona 3 millions, 1 million. Mais bino okomona un jour, 80 ans. Mwana boza ba grene ma beye na kato. Seyan. E linko lo bake, botala makate. Pisiko na milye na bisto kansake, un jour, natangu, nani, video soki ya, bokoma bino nso ba tivit. Video soki ya nani TV e komi 100,
80 na un jour à talami. Wane za ba poussière. Nga na mouna ka ba fili ya ba nigerien. Oko mouna na 30 minutes à pa ambassé a komi na 400. Na 400, 500 vi o batalie. Na 30 minutes à pamba. Bon, moni batu batala mak. Mais bino teli ma boza ba éducatrice à Rankine. Ba éducateur soki ya ba poison. Voilà. Et loko boye kwa enseigne karabatu. Et loko boye kwa boza nangu ya liboso. Ba polémique, ba Rankine. Ba to kwa empoisonne batu. Nenge papa na lobi, ba docteur Amisapi, mais franchement, donc, obike batuwa mouna abino suna valerte. Batuwa mouna abino suna valerte ata mouke. Ya mouna abino batu boza soki na ba kamarade, soki ba nani, bo yebi ba mouna ba teatre tango kendaka ba. Ba Kinshasa, boke nuko kuta na ba mfo osa la tansyo, elongi ya mutu na tango eza janti ya ngote mde ana katia. Franchima, ba ntoki na ba ntoki ba tonda ni kuna. Poli kambu ya liste, sali vrema kito kote. Puiske, mutu mokote, kroni mama mokote, kroni tata mokote, aye na group na mina WhatsApp ya kamati, liste, abuwa kina libanda, po batuba mona. No. Awa penza soki ba kroni mama ba longoli bino linsala moko na mususu baza na raison. Puisque ba yaki te bazwa liste wana babwa kango na réseaux sociaux. Groupe wa enani liste na po ebwa kama na réseaux sociaux. C'était vous même. Nde bo kamati liste bo bwa ki na réseaux sociaux. Po batu ba bo emilie batu mususu selo bino. Menga yi na place na monike kombo moko boe. O etie $20. Eza humiliation te. Eza epa yo ya kokeli. Moutu anon koutatie $20. Bo yebi Afrique nenge yana pas. Nde to mouna ba ndekonom sou na teatro wana pas eza liye. Bango niyo sote baza ba docteur Amisapie. Bango niyo sote te o ba kendaka pemeni ya ba mama di mame. Bango niyo sote te o ba kota bonganga. Bango niyo sote te o baza ba ndumba. Eza na batu mousou sa koti. Aza men vid. Aza pe doktera musapite, aza pe ndumba te, akendaka pe pemeni ya mama di mama te. Aza ne pe ne loko te. Siko mouta ne wana tango ate $10, atiango na pasi, petetre pe ateka ki mwama tembele, ate $10. Po nanga, monta oyo batu bo pesuana, eza kwa angaje kaka bino. Bato bo tse soki ba $1,000. Bo mwana nakana bambongo na bino, bambongo mususu ya makila, bambongo mususu ya kidiabulu, bambongo mususu ndenge bo koma ba doktera Amisapi. Voilà. Donc, ata mutate mbongo ebele kuna mwa je m'en fiche. Eloko, etala ka mutema ya batu, mutu ndenga tcheli mbongo wana. Botanga Bible te, nakate eglise ba mvandu bazalaka, misuba yena basaki ya mbongo, me mama moka tchaka de makuta, Nzambe andimaka mabonza ya mama na tiaka de makuta. Parapo ya binu batu botie, nani, ba vanite de vanite na binu wana botie ba mbongo soge bele bele. Sa sere, ezo, nakati kuna nana ngatie 1,000 euros. Mututi, botie ka ba ninyoti. Botie ka ba mbongo moko oeza keza ngo normal. Mesko bo kamati liste bo bimisi. Selo bino bo emilie batu mususu, selo bino batu mususu baza na valer te, na bakomba batapoto mususu batye ba 30 nini oyo, ba $30. Mepona nga, mutataza na poto, nda ndenge akokeli, ndenge pe mutema ne ezo lobela, soki pe azana $20, atye pona ngayi, ezana problem mokote. Kotasyo batia kango, mutu na ndenge amoneli, mutu na ndenge mutema ne tindi, mutu pendenge azaela kina mutu, oya zote la kotizasyon. Ok, me binyo siko bo bimisa ona mutema mabe, boye milie baninga. Boza bandoki, soki bo moni ke ker azo lobe la binyo bo yepo, eloko bo sali ezalakate. Eloko bo sali ezalakate. Batwa teatre akala. Ndeka tatrabi salobi. Batu msu bo komanit bo vani na teatre, bo kufla na teatre te.
Boyebi bato ba joueur ba te très bien. Boyebi nani na 4 na milona nani a tema na papa e balle mondiale. Nani? Bolek sa musapi. Nani a kote mane balle mondiale? Ah boniko? Binu busa ba grain ma bele na 4 océan. Nani a kote le mana ba tata wana? Ba papa sonzo ba travailler kitoko. Tina siko ba kombo na bango eza vierge. Ba kombo na bango ya petwa. Ba travailler kitoko. Oh. Boniko. Na serwan to vandi bo to hotel ba li pati. Ba zon ningi sa théâtre. To hotel ba mama monoko. Mama monoko je crois. Mama monoko. Ba zon ningi sa théâtre. Aux hôtels à théâtre, hôtels et balles mondiales, lobby, oui. Après, on t'a joué, ma seke zate. Mais, bino, boya, bo, comment, quoi, la, ça va, tu m'y takala, na, kati, à réseaux sociaux, na, ma, na, bo, comment, quoi, la, taba, numéro à soutien, il fallait, la, ta, numéro à soutien, soki 46, ok, au kamata, au lati, numéro à soutien, à 36, pour ma belle, n'y a, c'est, ma, tana, tolo, ba, tu m'as, mon, ake, son, olom, pa, kaza, ma belle. Bino, bo, sala, à théâtre, bino. Hein? Bon, comment qu'on l'a taba soutien mike ou ya bana 15 ans? Pour ma belle, nous c'est matana tolo. Bon, comment qu'on l'a taba soutien mike, mi takala, ba mi pende, ba ma belle? Na siri ki ma kasye, puisque loko bo sa yina liste za enani eza ki to kote. Bon, bo lo bake, fouetele, bino, kaka, nani, bo lo baka na bata théâtre. Quel bata théâtre? Nga mona abonde na walo ba itoko bo ifale bo mona nga bien. Ifale bo mona nga penza face à face penza. Na oye la bine silite. Po eloko bo sale zalakate. E zalakate. Koma bine bo koko publie liste. Ya bato ba pesi bo. Moutou abimisi angoko. Moutou abimisi liste wana. Soke eza bo sala ki kampano bie renyo moko bo ebo bimisa liste wana. Batu nyoso, mutu nyoso a kontribuye na idea ya kubimisa liste wana. La kela mama beko bandana yomoko bandana otikilo na katemi generation. Pweza kitoko te. To la keli yo mabe, uyoko zwango, pusu osale mabe. Baninga bayoki mutema pasi. Obimisa kiongu na mutema be, posambu sabaninga, meselo yo. Ya mwana pe fonzo wabi lakel no mabe oko mwona makamu na yo. Boza ba ndoki. Ya mwana pe tata otika sambu sabino. Abi boza ba hypocrite. Bozo bambana na matanga ya mutu. Oka sapenza mitema na bine za yako sukwama. Nzoka boza la scenario. Ko bambana na gana ebi nangati. Tango bo mwona kamere zana bozo bambana. Batuba loba. Iya zana mawe. Iya zana mawe. Iya zole la mingi ya ba ndoki. Yango tata o a sambu sibinote. Nga muna lobi yango. Tata o a sambu sibinote. Yubo zaba docteur amisapi. Bota na nivo. Donki valer na bine zate ata mukie. Ata ngi soki nini. Soki ya gesho. Soki na nangwa kufa wana. Bota ba 1 dollar. List ya koko. List ya koko. Diyo kuna ezaba 1000 francs. Walai. Bopo na kabilongi. Me mutu nyoso o ya salaki na théâtre. Aba neko jouwe. Fo égalité ezala nani azali kolo nani azana katikati nani azana suka mutu te a part peut-être soki muta uto kota sika ayebani mala mute me batlo kula ba kokodioko baza batmoka kolela na palais du peuple yozo mona nit na sa ba fantir kokodioko pente ifato alele ma to lele na palais du peuple Franchement. Oh là là. Yesu Masia. Mwana na moto. Voilà pas l'endaké sensible. Babylon mousse za kebola li bola mouki boye. Et puis si batouba méchant, batouba regretter pourquoi comportement ya boye. Pourquoi boye. C'est déjà trop tard. Bobi misi liste. Pour votre bata la ba monte ou pesku na? Nana wa pesi mbonga male unga kuna. Eza ngo ba mbongo normal. Muta pesa 20, muta pesa 500, muta pesa 800. Eza ba mbongo normal.
Est-ce que muta pesi 20 000 azakuna ou bien 15 000? Nana pesi 15 000. Oh, boko tande la liste po batu ba mona ke, kingande apesi 15 000, ye penza, oh, azali kolo, ye penza, oh, asimba ka mopatas, loko te, bambongo nyoso eza na liste wana, eza la 20, eza la 40, eza la 200, eza soki 400, eza soki 1000, nyoso eza, mbongo egal, eza ndenge moko, muta apesi mbongo ni kolo wana zate, Po mutu msupa koko pesa enani 20 dolar. Azana bana na 5, 6, 7. Mutu msupa koko pesa 100. Azana charge te. Azana charge te. Nzamba tinde na mukila kitabwe. Puu. Ane na charge te. Te. Mutu msupa koko pesa 100. Akalikile azana bana. Ana fami. Ale saka. Me mutu msusu akita ye mungu na nzamba kite na mabele puu. Mutu mususu, verbe obalubake, ale multiplie vu. Verbe wana etaliete. Akitana mabele pu, azae moko charge zate. C'est tout à fait normal. Botia bambonge, bele. Et alors? Voilà balande kere sensible. Merci beaucoup na bande konyo so balande kere sensible. So keza mbala libo so o lande kere sensible s'abonne. Awa totambu la kaboui. Awa. Totambo la kaboe. Mai na muno kolungwi la nsambe za lakate. Awa very very. Soko boi penza. Oko sa no mukilite po anzambete. Na, oza pena puissance te osa ata lutu bie mwana popi. Oko sa no eloko te. Me. Oyo kaka yanko oko te ala pe okulanda. En tout cas merci beaucoup. Na bande konyo so balandi kere sensible. Vraiment, ma comportement, m'soufou bolongo lango na katia milie na bino, ezo pesa ki to kote, eza ko honore binote. Voilà. Merci beaucoup. Bye.